Mbote ba ndeko balandi lelo dimanche le 1er août 2021 tozomi bongo awa na Nkamba Yelusalemi ya sika na tina ya milulu ya le 4 août oyo epesamela na ba jeune mpo na mabondeli mpe botongi. Carnaval monene esalemaki mokolo mwa lelo mpo na lancement officiel ya milulu na bango ya le 4 août, journée de la jeunesse kimbonguiste. Na yango tolanda ndenge yango ezali koleka o liboso ya residence ya tata mokonzi wa bule. Oye! Bajeune oye! Kamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Sideto wa Nzambi eto makutu meto mapakalade nsatu zawa kanifyuma fefe kubikili kwa beto bana bako muzala kwa sei mwana mwana fefe Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Eunwe! Embazi! Bilongo bya kulwe! Eyangalala! Esengo bi esengo te! Kiese hoka kiese kwe! Chai hoka chai kwe! Tulenda kwetu seva! Yoka bango! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tomoni ke moto ezali ezali nini ezali te oyo avant goût bongo mercredi ekozala ndenge nini ekoleka eh? ndenge tosalaka eh? na ngombe ya mbala ya Mbala bozwa susu izofukama te. Wana ezala papa etoko ya biso te ba jeune. Alors tosololi na Kin, tosoli mpe na Mbanza Ngungu. Kamba Mbanza Ngungu bango mpo na nzela bandibu nyonso balamuki, ezala ya Mbanza Ngungu, ya Lukala, ya Kimpese ti na Matadi, bango nyonso balobi bakoya kobongisa nzela oyo ya Nkamba Mbanza-Ngungu. Baza na esengo eza koleka makasi mpo bayoki ke bana na Nkamba ti bakomi na Ngongo tosilisi deja, etikali bandibu baya kosilisa oyo etikali. Balamuki bango nyonso bazoya, esengo ezali. Kin mpe alobi mardi bakoti bango nyonso, mercredi bazali awa. Coupe ekotikala awa biye kokende Kinshasa be ma ekotikala na Nkamba eh? Eh, kakini mpe bazali awa ekende Kinshasa bino bozoloba Kinshasa bozali wapi awa na Nkango mpe na Kinshasa bino mpe bokotiela konti ya Nkamba Kinshasa te mpo na bongo toza na esengo eske mille pate azongaka nsima mille pate avant avant hein? avant avant tokolonga tokolonga te voilà Voilà. Tomoni ke na ba junior mpe bakoti bazali mpe bazali te. Ah, ba junior bakoti mingi. Fondation hein? Ah, en tout cas toyambi bango sino te makambo ya bien. Nzambe akosaka te. Biso pe tolemba te. Tokolemba? Hmm. Ndenge tondimaki tokontinue misala oyo tozosala ya botongi ya Yelusalemi, Nzambe nde akokanisela biso. Lere mpe esi ekei mpo na mabondeli. Ngai nasilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bazololo! Tobongisa maboko. Totonda malendisi ya Tata Nzambe o kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Nzambi yetu sindika bana bako musambo tobondela Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santo Bobatelaki biso na butu, bobatela biso mpe na moi. Lelo eza mokolo ya eyenga oyo mokili mobimba azali kokumisa yo Tata Nzambe. Biso mpe zala na biso ebandela programme ti suka na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Luyendaki ya mbote. Voilà, bandeko balandi, bozwi biso na 89.6 Ratelki, nakanisi bolandi manso maleki na ntongo ya sika. Nde ngonga ekoki oyo biso banso tokota. Euh, ndenge bato bazali komona na bilili ezali mwa flash tosali mpo na kosala carnaval mpo na kopesa image na fete na biso ya le 4 août. Lelo tozali dimanche le 1er août, donc tosali symbole. Mpo na kopesa deja mwa temperature ya milulu na biso, yango ezali kobanda mercredi oyo le 4 août 2021. Nde ntina yo omoni attroupement ya bajeune liboso ya ndako ya mokonzi wa bule. Tusamba. Ensambu za Mfumu wetu Yesu Kristu, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye unkwari mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelevu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Seyelo moto ateyi biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka, toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Bateyi bazali koteya biso likambo ezali oyo ezali ntango oyo ezali te. Nzambe alobi aningisi mokili na ye. Mpo na nini mokili eningani? Ntango ekoki, alingi arécupérer bana na ye. Tomibatela ndenge bapapa balobaki ete tozala bana bolingo, mibeko mpe misala. Liboso mpasi, bisengo nde eyaka. Mipepe mabe ekomi mingi partout oyo bato bazali komona mpasi, bato mpe tozobela, tozokufa, bakere mpe ezali mai komi kotonda na bamboka, mabele mpe ezali koningana. Ezali basigne. Yo otelemeli wapi? Satan mpe abakisi bisengo mingi. Yango elakisi ke ya yo elembo, batela yango. Pai touti toyebi, epai tozokende toyebi te. Nzambe alingi asala likambo na ye. Mingi tozobosana ke likambo ya Tata Nzambe yango fo tosimba makasi, po ete mokolo wana tolonga. Tosalela Tata Nzambe na solo. Ntango tozali kobongisa, Nzambe mpe azali kosepela, kasi soki tozobebisa, Nzambe aza na esengo te. Ntango na biso ekoki, balobi totonga Yelusalemi, Yelusalemi ya sika. Oyo ya kala ezalaki wapi? Na Bayuda. Kuna nde Nkolo Yesu azalaki. Sikawa ntango ya Tata Molimo Santu, suka likambo. Nkolo Yesu ayaki, ateyi, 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 ake na ye, atindi Tata Molimo Santu, ye mpe ateyi biso mingi, surtout bapapa nde basali manso po ete lingomba ebima libanda. Batata balobi soki tolandi nzela oyo, lobiko ekomonana kati na biso. Yango tozosala makasi totonga Yelusalemi ya sika. Tozali kotonga Yelusalemi ya sika. Oyo Nzambe akanaki kosala, akosala yango. Okave. Sikoyo ezali tour na biso. 6 juin, Satan aye ameki mpo bakanga Tata Kimbangu. Lokola ntango ekokaki te, akangamaki te. Basimbi Tata Kimbangu, bakweyisi ye, basali nini? Ange awuti na safu, abimi, akaboli bitumba wana. Ange, ndenge tolobaka ke mboko eza na ba ange ebele. Liwa ya mama Mwilu, ba ange babimi awa ebele. Tata Kimbangu ntango ayaki na 60, ba ange babimi ebele. Bo mboka tozo ko negliger, tozo swana na kati na mboka oyo, tozali kobunda na mboka oyo, koloba makasi na mboka oyo, koganga, toyebi te nini ezali awa. Mikolo ekoya kozala ndenge nini? Nani oyo akoki kovanda na Yelusaleme? Lasiki koponama ekozala. Nani akoki te kovanda na Yelusaleme? Nani akoki kovanda? Nani akoki kovanda te? Ntango wana tobomba yango, tosemba, tozali kokende. Bizaleli. Bizaleli. Po oyo bakoya nanu toyebi bango te. Pouvoir nini bakozala nango? Na elongi kaka batali oyo akoki kovanda, oyo akoki kovanda te. Pe bakobomba te, fo bakoloba. Tozopusana, tozokende, makambo mpe ekomi pene, mpo mokili mobimba ntango wana bakotya elikya na Yerusaleme. Oyo osalelaka, tika yango nano. Biso nyonso tovandi wi mpo elobami ete totonga. Kotonga tozali kotonga epermettre tovandi na biso me mikolo koya esika na yo ekozala te obie esika na yo ekozala yango tozoteya mingi mingi. Fuma Longo mpe azalaki ya koloba yango. Moto oyo soki boponi awisama, ah, me moto oyo soki boponi ye ah, akende kobebisa, ekozala mpe mpo bolamu mpe ezali koya. Mais toyokisa lingomba soni te, toyokisa Nkolo Yesu soni te, Tata Molimo soni te, ba papa surtout. Makambo eza koya na nzela eza minene mpo na Yelusalemi. Ba ange bazalaka na biso, ba nzambe bazalaka na biso, ba rapport eyaka ebele, kasi Nzambe aza kotala nanu. Soki ntango wana ekoki, moto akoningana akozala lisusu te. Yango bapapa balobaki ete na kati ya Yelusalemi bandako elongwa ekende na ba camp. Bamama mikala ntango bayaki, bandako na bango ezalaki awa na nsima, bango nyonso. Ndamba bato moke epa boye ba pasteur. Lelo oyo ba papa tango atindi bato na camp pamba etikala vide yango fo ezalaka yango moko nanga yango moko. Tomonaka kaka bato bayaka na fete bazwaka ndambo ba place bavandaka na ba tente cote tribune. Mbongwana. Mpo ntango wana osali mabe mbala moko bamonaki yo. Osali malamu a moto wana nde akobanda kosepela. Yango balobaka toteya bana na kati na Yelusaleme, evandeli ezalaka malamu mpo na bana. Bana mingi baza na bilembo. Bana mosusu bakobotama, tata mama bakobokola bango te. Ba papa batikaki place tokende kotia bana wana po ete bayeba makambo ya mokili te ndenge elekaka ezalaka. Parce que na kimokolo ba papa basangisaki bato batindi bango na lutendele batindi bango na plateau de bateke te na Brazza te Angola bayebaki mpe makambo mingi me suka yango bayaki kobebisa yango ya papa alakisaki place oyo bato tokotia bango babebe babokwami kuna bakosalela kuna makambo nyonso kuna bon molimo nini bakoya nango mingi tomoni mpe nani tomoni mosusu te Programme ezali ndenge nini tokozalela? Misala nini tokozala na yango? Yango tolanda na kimia. Ye moko Tata Nzambe aza kotambwisa biso, ye aza na programme na ye mosusu. Biso banda bomwana mpe na age tokomi nyonso tobebisa mingi. Ndenge yango wana tozali bana mapambo, mapamboli. Yango wana bapapa balingi biso mingi. Mikolo eleki nalobaki likambo oyo papa alobi ke tata Kimbangu azongisi bamindele. Esalaki mpasi, kasi eleka. Mpo likambo wana esalamaki na 5 mois. Elelo tozokoka kosala likambo oyo ezali te, Nzambe akomi kosepela. Mise yango na etongami. Me soki tozongeli mabe, tosali eloko te, mpasi nde yango ekoya lisusu. Dirigeant yembela biso nzembo un appel parce que makambo nzambe bapapa bazoboyela biso mpo mingi balati makambo ya mabe kokende na bango nde batikela biso nzembo wana ndenge nini tokozalela tochange changement ezala Po soki tobongwani te, to changer te, bolamu ekoya noki te. To changer, tobongwami, minute makambo ekosalama. Lokola tokoki kosala musee, makambo ekeyi etamboli, ba nzela mosusu ezali kofungwama. Tokoyeba yango soki baponi yo ya place, yebaka Nzambe asali kati na yo. Dirigeant. Si le pouvoir du consolateur, Simon Kimbangu, c'est celui des franchisseurs, les charlatans de ce monde, qui est-il? Si le pouvoir des grands glorieux, Papa Kimbangu, si celui des sages, Et magiciens de ce monde, qui sont-ils? Le méchant connu ses mépris. Les méchants connaissent ses mépris. On lui rétorqua qu'il était magicien. On lui rétorqua qu'il était magicien. Alléluia, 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 Alléluia. Dieu nous a pris, oui, Dieu nous a pris la grande leçon, la grande leçon de notre monde dans une, enfin notre monde dans une bergerie. Malheur à nous parce que malheur à nous, nous avons péché, nous avons péché. Voilà pourquoi nos essais sont obscurs. Voilà pourquoi nos essais sont obscurs. Alléluia, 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 Alléluia. Oui, éternel, oui, éternel, tu sièges à jamais, de génération en génération. Nous les trois glorieux ici-bas. Nous, Papa qui Alléluia, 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 Alléluia. Dieu nous a pris. Oui, Dieu nous a pris Grande leçon. la grande leçon. Monde dans une Enfin notre monde dans une bergerie. Malheur à nous parce que Malheur à nous, nous avons péché. nous avons péché. Pourquoi nos essais sont aussi Voilà pourquoi nos essais sont obscurcis. Alléluia, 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 Alléluia. Oui, éternel, Oui, éternel, jamais tu sièges à jamais, existera. de génération en génération. Louons les trois glorieux ici-bas. Papa Qui Merci dirigeant tolandi nzembo. Ntango wana toyebaki te batata bazali kotika biso, batikali kosala nyonso elakisi ke totika mabe, tosala malamu. Oyo tolakilaki ya mabe, tolongola yango mpo makambo ezali koya liboso. Ndenge tolobi, bana mike. Tolakisa bango nzela. Baza nano bana, baza na likambo te. Mais place moko mwa likambo ezali na bana mike. Kuna na Kimiala, zando ya bandoki. Sikoyo tata Kimbangu akangi bango nyonso, me bana mike mpe bazalaki wana. Alimbisaki bana mike parce que bana wana baza nano na zemi na kati ya libumu ya mama, bapesa bango ndoki. Pene balimbisaki bana wana na moi, okomona mama zemi ebungi na moi eza nango, nzoka mwana nde abimaka na ye. Ntango akangi bango nyonso, bana mike bazalaki, kasi ye alingisi bana mike. Bamikolo nde bakimaka, bakendaka mosika. Mpe sikoyo mama Mwilu, le 6 juin 21, baye komeka kokanga papa Kimbangu, kangami te. Mama Mwilu na ba papa bakimelaki na Tadi. Oyo tobengi mpango, bazamba na bango wana. Sikoyo na mokumba ya mama Ntilulu, mpasi oyo ye amonaki nzela nzela, babalekelaki te Madimba. Place kuna nde tokende kobongisa na Tadi, sika bana wana bakobokama. Botami mwana moke, bamemi bango kuna, babokwami te, bakomona mokili te, bakomona bamboka te, bakomona nini te. Place bango moko kaka nde Nzambe akolakisa puissance na likambo monene mpo na bana wana. Nalobi yango eza secret mais nayebisi bino yango mpo na nini biso tobongwana. Programme ya bino eza koya mpo ete mpasi ezala te oyo babongisaki kosala esalama. Dossier ezali, likambo ezali, yango tozoloba ete tolona tobokola. Bapapa batikeli biso makambo minene oyo tokosala, me tozala motema malamu, tozali na motema malamu ya mabe te. Mpe lelo ya moke Nzambe apesi biso yango wana, tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tika twakubika moko twatonda lusiku musu elusia musu tutambudi kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye Mwana e Tata Mwanda velela munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwanda velela. Ya solo bandeko balandi, tolandaki maloba ya Nzambe na biso na carnaval ya lelo na ntongo. Tolandi maloba na ye na kati ya tempelo. Mama na likambo tobomba tosalela po ete mokolo suka tozwa lifuti. Nde na yango soki bolandaki biso na bokebi bonso.